Bonjour, bonsoir, on a dit que nous sommes au soyez la bienvenue dans la chaîne de la Voice TV officielle. Merci, nous sommes au voilà la famille, les deux dans la recette, nous sommes au Yamadesu, Namakayabu. Alors, nous allons découvrir comment réaliser la recette de la Lelo. Merci, alors, tout découvrir. Voilà pour la recette, nous avons besoin de madesu, makayabu, coriandre, persil, céleri, ndembi, ail et awa tous un tomate fraîche, litungulu. Mungwa, tomate pirée, non concentré, pardon, assaisonnement et mafuta mbila. Voilà bandeko, awa madesu na biso déjà to sokola kiango. To banina na kocha o ezali mungwa na biso, metcha mungwa na ndenge ulingelaka na biloko. Et to za litungulu na biso to kokata yango pona to tokisa madesu. Madesu na nga na lalisa kiango na mai. Et puis tango komi na tongo na soko ma desu nanga et puis na bandi ko lambango mais so ezaki na bosa na ko laisa ma desu nanga na mai avant na lambango na fandi sa ngo na na mai ya moto ata panda 1 heure de temps avant na lamba ma desu nanga ai voilà na toujours continuer en kata litungulu na biso et tozana mafuta mbila na biso tozo tia pona toto ki sa ma desu na biso. Si vous avez des choses qui sont en train de se faire, vous pouvez les faire en train de se. Voilà. Après, nous avons un maï, vraiment maï pour y permettre à ma dessinabiso de toucher bien et limpe. Voilà, nous avons un dessinabiso de moto. Et voilà, on a ma deux sous-bisses au continent, nanou na kotoka, nanou et l'imbité. Donc, ils en ont en moto et zotoka. Kotoyo, tu bongis si ben ingrédient à bisso ou tu lambela, ma deux. Awa, tu zongi, ma foutre à bisso déjà chauffé, tu banon en kalinga ou ezali, ma kayab na bisso. Voilà la famille makabu na biso ebeli toujours longolango sikoyo na moto. Et mafuta na biso eza propre eza bien au cas to kangeli makayabu to bandi na kokanga o ezali matungulu na biso. Oyo ezali ay na biso to tuti tozo kalinga ngo parce que ma ay peso ke kalinga mi ebimisa vraiment saveur moko ya kitoko donc tozo kalinga ay na biso. Après tozo tia ndembi na biso tozo kalinga ngo après tozo nga pendant après 2 minutes nde tozo nga. Après 2 minutes, matungulu ai nandembi na biso kalingami to zui tomate na biso ya fraîche toché. To zui tomate na biso ya concentré pe toché, mais so linga na o tomate ya concentré te salela tomate ya choix na yo. To kalinga ngosko yo to tika tan tomate na biso e bela. Voilà, on a toujours continué dans le kalinga tomate na biso.
Voilà la famille tomate n'est pas continuer dans le kalingama nanu et belité tout monde nanu ba morceau minene minene ezali donc il faut l'emba et bi message nangu po ngai nyonso ya tomate et sila. Voilà la famille wana tozongi tomate na biso tomoni lembi bien tokozwa skuma mai mukie tokotia pour na tomate na biso etoka lisusu et puis ekalingama po sola mbesu na ngai elonga bien na tomate na biso. Voilà bandeko wana tozongi tomate na biso ekalingama bien mai tokotia ki ekauki tokozwa saisonnement na biso tokotia. Trotti kangoskoyo assaisonnement na biso esangana bien na sauce na biso. Awa skoyo tozongi to madesu na biso esi elembi. Tozwi sauce na biso o tosalaki to kotia likolo ya madesu na biso. Passer moi qui calou na biso na mai juste mke to che pour ma desu na biso za moi mai donc pour mai ele kibelete na kata ma desu na biso to ti kango skoyo etoka. Voilà bandeko wana tozongi ma desu na biso etoki après avoir kotia sauce na biso ma desu na biso etoki. Et l'autre salade yo zosko makayabu na biso tochi. Na chaki makayabu na ngandela monte na sauce parce que nga linga te ki makayabu na nga etoka toka mingi mingi na moto ko mapoto poto elemba. Donc poto poto te mais elemba makasi na linga bongo te ngona na yo tiango après. Voilà, après avoir kotia makayabu na biso tozongi tozuskoyo tozobalola po makayabu na sauce nyonso tochaki esangana parce que banda tochaki sauce na biso tobalolaki na nte après toya kocha makayabu na biso pe tobalolaki te sikoyo tozongi pona tobalola biloko nyonso o tochaki esangana bien. Après kobalola tozana coriandre persil na céleri na biso tozozwa tozotia ngo na madesu na biso donc l'étape to komi bilo na biso to kaka 10 à 15 minutes parce que so to remarquer pe mai pena na madesu na biso eza pena lisusu pe mingi mingi te donc tozotika ngo to ka 10 à 15 minutes. Voilà bandeko bilo na biso etoki et to esko yo po na to balola coriandre, persil, na céleri pe esangana bien na madesu na biso. Donc ablo na biso et si vraiment et comme non presque na suka donc ko tokata 3 minutes kaka après madesu na biso et ko bela nango et dépendre na mutu mutu so alinga keza na supu mutu so alinga keza la kokangama donc osali na ndenge oyo olingela ka madesu na yo ebima. Voilà la famille, résultat ma desu na biso yangoyo et ma desu okolamba ngo na musuni okolamba ngo na mabumu na makayabu et mbisa okauka. Merci na bino nyonso bokozwa occasion ya kolanda vidéo oyo tikete nzambe na lola amonda bino pe ya pambola bino bande kopona lelo tosukiawa tokutana na mbala ya sima. Bye.